Bakambi ba biyamba motoba batiki na Assemblée nationale nkombo ya moto baponi bo mokambi ya CENI ntango bayi katoliko mpe ECC balobi ezali mokano ya lisanga lya bango banso te. Ngambo mibale ya bakambi ya biyamba bakutanaki lobi na motambwisi ya Assemblée nationale oyo apesaki bango ngonga 48 mpo na koyokana. Basoda motoba kati na bango officier moko ya likolo bakangami na kofundama na kopengwisa misolo mya mampinga ma ekolo Congo démocratique na Beni na Nord Kivu. Mposo moleki inspection générale ya ba FRDC eye ezali kotambola bisika binso mpo na kotala ndenge misolo misalelamaka esakolaki bokangami ya ba officier libwa na Ituri. Boyokani bozali malamu te kati na Washington na Moscou, elobi molobeli ya mambi ya bapaya ya Russie wuto Moscou na kolanda bokutani ya batindami ya bikolo mibale lobi na Suisse. Dmitry Peskov alobi bofundami bozali kaka kati na bikolo mibale ata Joe Biden na Vladimir Putin bakutanaki na sanza ya motoba. Bayi FCC, lingomba lya masanga mazali nsima na mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila, baboyi kotinda balakisi bilongi bya bango na CENI ndenge bureau ya Assemblée nationale esengaki. Bapameli bozangi boyokani na mikano mpe bobuki buku likonzi na makambo mingi.